C'est bon. Ah, ba maman, ba papa, y a la marraine. Ah. Ba oh, ba lula la marraine. Ah. La marraine, ah, na bino nga wana. Bo excusez-moi, moi, mouke, moi, perturbation, moi, salamaki. Bande konanga kande tolo ba ake. Ba ami moussous, to zala na bango. Eza na batu misou, ba batu distraction. Amoni ke ozali en pleine vidéo, yazo benga yo po distraire. Yango wana, vidéo e katanaki, donc, ba maman bo se connecté, ba papa bo se connecté, bo se connecté. Vidéo et katanaki parce que et ça qui nga moi mon boulou mke la marraine na bino ya yewana wana na kalande na lobby maman Hélène Vunzi ya la marraine na bino ye wana kalande na zango pesa bino ba mbote bele la marraine na bino ye wana donc ba maman ba papa ba o balanda la marraine ba lobby 2018 d'ici 2 heures tozo kota na 2018 ba maman d'ici 2 heures tozo zinda na 2018 bande konanga basi bande konanga mibali ba papa ba mama 2018 oto zo kota boko kota yango na bizaleli nini mama 2018 oto zo kota boko kota yango na bizaleli nini pusala mwa mkena sima pardon 2018 tozo kota. Ba mama, boko kota yango na bizaleli nini? Na 2018. Bizaleli nini bozo kota yango na 2018? Ba papa bizaleli nini bozo kota yango na 2018? Ba lobi 2018 il faut totala comportement nini? Oyo to kota yango. Comportement nini? Oh, tu recontes à la mona 2018. Bande konanga. Et ça, la ndeko na biso moko ya mwasi avant d'aller na Suède. Tamou na yoka ki li solo na ye na yoki pasi. Ba oyo bazala ki ba ninga na ye. Ba sale la ye complot. Ba bebi se la ndeko na biso mwasi identité. Lelo na Suède bakoma kobenga ye ndoki. Na bana na ye babebisela bango identité. Bandeko botala koma Congolais vivaka. Congolais vivaka kaka na ko détruire identité muninga. Congolais vivaka kaka na lukuta po babebisela muninga. Congolais vivaka kaka na motema mabe. Nyonso wana po mwana mwasi ona lataka kitoko. Amemaka butuka na ye. Mobali na ye akipaka ye bien. Basaleli elikopa. Bakomisa endoki na quartier. Muninga mwasi akoma mal à l'aise. Azalaka lisusu a laisite. Kala po ba détruire bon moyi na ye. Ba mama tozo kende wapi? 2018 akokota na bisaleli na bino wana te. Boko yeba soko 2018 azobombela bino. Bandeko na ngai totika mabe. Parce que oui, c'est la dernière émission dans ce sala, il y a 2017. Bande konanga tout si kabama beo to salaka. Biloba loba, ki songi songi, kobuka lokuta. Bande konanga, na 2018, e kokota te. Soki yo kanisyo kome mamon na 2018, ou ebi 2018, azo zele la bino, na surprise. Na bino bato mabe bo okuta na surprise na 2018. Ba mama olingi ka koloba mabe si moninga olingi ko detui vi ya moninga bando yibanda okuta na vi ya mutu wana vi na ye beba yango wana bandeko basi botalaka kamaradi nini yoko kikozwa. Mutu nini yoko ki kwa proche. Eza la batu misusu ba proche aga bangote. So ki wa proche e, ome minga mona vi, vi na yo ekoti mobulu. Nde kona biso na Suède ya mwasi, ame manga mbo, akoma ndoki. Na libota na yeba kanga ye ndoki te, me kamarada kangi ye ndoki, po a detwir identite na ye, po na jalousi. Ba mama, 2018 alingi bato abongo te bato bazo nyokola mitema baninga yo mutolula kosala ba faux Facebook
On nous l'a constaté sur Facebook à Lukuta. Pour détruire mes thèmes à Baninga. On commence à la cima à clavier. Ha! Ndekonanga! 2018, avant mes surprise. Renoncer! Va trouver ça à la Baninga Mabé. Bon renoncer à la boutouille à l'élo. Bon renoncer avant minuit. Bon banda kosen à Bolimbi, c'est avant minuit. Pour ceux qui t'ont commis la 2018, on renonce à quitter. On a la surprise na yo. On a mis surprise na yo, les amis. Ndekolanga, balobi, na koluka koutou na yeba yangote. Pour na koninga na zala nesika na yo te. Pour na esika na yo, na boi. Na esika na yo, ngayi na boi yango. Pour surprise wana, esa ma be. Bande konanga ba kongole. Tolingani, kongole tolingani te. Bolingo ya kongoleza ya elongi. Mesoro tche mkongo kongola saboli yo. Bolingo tolingani ka ya elongi. Ya motema eloko te. Okangisa muninga enemi. Asala yo eloko te. Likola jalousi. Poka ya muninga komi na sikse. Muninga yebani. Mepua yebana. Yo yebi oya sala. Yo yebi koma bundi. Poswa sikse. Mais yo yinye, olinga souko lobisa ete. 2018, abomelo surprise. Batou roba nyoko la ganitema ya baninga. Ba mama, toza la lisusu na susite. Toba na koebi sabango. 2018, abomeli bino surprise. Yo mouto batama gana si ma clavier. Continue ko batama. Na 2018, surprise na yo ezali. Oebi surprise wane ezanini. Na kolingana zala nesika na yote. Po surprise wane zamape. Na kolinga kutu na zala neti yote. Surprise wane zamape. O sepeli. O lobi na koti 2018. Nga mtu ama finga. Nga mtu ama tongi. Nga mtu sala kabaninga mape. A jui. Na detwiri ye. Na bomi ye. Na sali ye boy. Ha. So kinga yo. Na otika na 2017. Soki na esika na yo, na motika na 2017. Po 2018 oyo zokota, o luki ngambo. 2018 oyo zokota, o memi ngambo. O salaki baninga mabe mingi na 2017. O detwi ba via baninga. O sabo la ka baninga. Motema mabe. O linga koso mi bala baninga. Ko sabo la ka baninga. Lukutana munoko. O memingambo na 2018. O memingambo na 2018. Ngambo yo memi okoye bango. Sepela bona ane. Bona ane. Bona ane na yo. Eza la surprise. Bande basi. To sala kabola mwe bele. Bande basi. Bola mwe futaka. Bola mweza lokwa makila. Makila e gangaka. Bola mwefutaka. Totika mabe. Totika bizaleli ya mabe. Po bizaleli wana. Eza ko detwi bomo ina biso. Bizaleli wana. Eza ko bebi se la biso. Bande konanga. Boka tateba mama. Mwa second. Mama. Joli. Kipe mwana. Ba mama, bo excusez moi mon mouké, petite nièce kuna azaki na mwa chaleur na ye ya bonane. Hein? Ndo yikuna pe makele lo roboya. Ya mwana yibamba mama na zako ye bisabino, bande ko basi, to luka to changer bizaleli. To ye balolenge ni to kotambola na 2018. Soki o salaki ma bebele, luko changer. Ceux qui ont se comporté qui m'a bé, louko changé, boutou ya lelo, tcha ma bolongo na se, nzambe, na sala ma bébé na bon moinanga. Nzambe, na détruisa mité ma baninga. Nzambe, na sala baninga ma bé. Mais na boutou ya lelo, na sengyo bolimbisi. Na 2018, na rosa la sou moutou ma bété. Identita mouningo na bébé saki, na koya na porte nanda, na ko bête à porte. Pour la boye, surprise wane landanga. Ndeko mwasi, na eko sengo bolimbisi.
na détruisa ki fina yo na sala ki yo ba mabe mama na sengo bolimbisi si sagi na lobango de baba ninga na koloba ndeko nanga kokufa sonite yo mto sala baninga mabe c'est le moment po surprise wana eko swayo surprise eko swayo parce que na 2018 alingi mabete 2018 azana kanda bato ba détruire bitema baninga ba koswa oya bango ba réponse oyebi ma réponse na bino ekote ya bino vina yo mobimba okosala ka lisuma bete po to ebite soki okozala soki po okozala te ba mama soki okozala te swa ka assurance mabele ki yango wana bande ko basi tozala na bolingo tolingana soki olingi no mutu te za paye osepelaka na ye te za paye oza oblige ofinga ye te oza oblige osinterese na ye te ngai soki nakipaka yo te nakoleka ta na nzela na yo te soki nakipaka yo te je passe na sous-sol mpo naboyi namona makambo na yo nakoleka na sous-sol soki osepelaka na mutu wana te leka no na sous-sol tika ye arenye na ye na likolo yo leka no na se olie ke oba na kodétruire fi ya moninga olie oba nosala moninga mabe bandeko nanga ekopesa réponse yango wana bamama ya la marena bientôt tozokota na mbula sika bamama baoyo boza bango bamama baza bango moko na bandako mobali aza te mama tya bible kumisa nkolo na bana na yo lisanga nzamba batela bino ba mama o baza na mibali mama bovana na mobali na yo botye makambo na bino na se bobeleli yesu ba mabe o bosi bosalanaki na 2017 bosengani bolimbisi mpo bobanda mbula sika na masolo ya sika makambo ya malamu ba mama ba papa ce n'est pas la peine ya kowelaka mbongo ya kaf na basi mwasi azwa mbongo ya kaf obwaki misu oluki koswana solola na mwasi na yo bozala eloko moko mbongo ya kaf eza mbongo ya bana sutika mwasi akipaka mbongo wana akosombelaka mwana elamba basi totambolaka na bamagazin akozwela mwana boye akozwa boye papa longola bizaleli wana ko mibali oyo babetaka basi kobeta mwasi makofi na nzoto mwasi kofina mwasi kokana ndeko mobali 2018 ezobombela surprise oyebi surprise na yo na kolingana azala na esika na yo te mpo surprise wana ya mabe soki ngai yo nakotikala na 2017 mpo 2017 abandaki koyebisa bino change janvier alobi no change février alobi no change mars alobi na yo change avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre tina ngonga oyo ochange kaka te 2018 ane wana te pardon na olukana azala su na esika na yo te kotaka ndenge ozokota okomiyebela yo moko belela bonane okomiyebela yo moko na esika na yo nakosala testama bandeko lelo bamorsi bit ekomi bankufa ekomi mibali bazosundola basi osundoli mwasi okoki kolinga kamarade ya mwasi mpo mwasi wana kufa asala avc mpo oyo ozorenye na bolingo ya kamaradi na ye oyo ozwi bino mibale bazozela bino na 2018 surprise ezali ola marena alobaka abetaka mabaku te akosaka mpe te mpo maloba oyo euti na nzambe 2018 azozela bino na basurprise bandeko basi bolingo ezala ebele baoyo baza na mposa ya kobenga la marena bobengi la marena bamama oza na lisolo obengi la marena tokokabola lisolo
ozana ba souci ko kufa na ngote benga la marena toko kambola no ba souci wana bande ko basi to evite ko chama kam na mutu to evite makanisi ya umte zo pesa ba AVC biloko to lera na ba poto ba sante o ya poto e komi na makambo ebele to de makanisi to de nkufa atale na zo ganga boy tanke na na souci te Naza normal, mais ce qui n'a pas souci, n'est pas un gamma boy, ma bé. Mais n'a pas normal, n'a pas souci, te. Attends, gangi nanga, naza n'a pas l'aise. Aux hommes, on a pas maman, mais ça n'a pas souci. Tchakaka, hé! Et l'on était là. Bande kobasi, 2018 yango. Ba maman ya la marena, ba papa ya la marena, ba oba lula la marena pa lula bino, ba maman. Bon continuer à soutenir la marraine. Bon tiens à peine à ma bonne li. Pour moussala oyo. N'toke nena moti la souka. N'a continuer à copier bino ba conseil. Ba conseil wana pe boza bo sale la yango. N'zambe pas zana kati. Ame ma biso moussika. Ba mama. Toza na bolingo. Et si tout ko sunga ba ninga. Ko sali sa ba o ba zana ngote. Mouninga zangi sunga ye. Eza to sungi mouninga. O komi ko bete la moli solo. Eza malamu te. Pilo li pyo. Wana nde ma pe. Ba papa, bonsoir fidélité. Bon tiens, on a ba vie na bino. To boni ben fidélité. O tiki moi si na oyo ke fete libanda. Souka mboula yango yo. O eza moma ya kobi makate na ke. Eh, na ke lo yenge. Bino ba tiko lula masanga. O eza moma ya lo sambo. Nga ila marena na kofa. Lelo na ana ndaku na nga. Na minu na bandiko sambela. Na bandiko bele la nkolo. Na zoba na robele la nkolo. Et toi sou na moma e distraction te. Blaise a lobi. Moma ba ngoba zwa gabatu yangoyo. Ba mama ba papa. Yon to zan la distraction. Yon an oke na nganda. O sou ki si le premier na yon na nganda. Yon ebi o janvier zo bombe la yo. Keba. O lobi na koti 2018. Pour combien de temps? O osa na combien de temps na 2018? O tchaki nzambe na yo li bosote. O fumwe la ki sata na porte. Yo ganisi o koti na 2018. Na kata nganda. O koti nde na enfer. O kota ki nde na enfer. Enfer e komo kontelo ni kolona moki. E nde ko ki nganya kwa ya ki akufi. E kas, o zala ki na enfer. O kota ki na 2018. Ta? Po mouto zo kota na 2018. E mouto zo tchama bolo mwona se. Mouto zo bele la Yesu. Pour toi, il y a un boulot qui est là, mais quand vous avez même la bisote, toi, il y a un boulot qui est là, toi, il y a un boulot qui est là, bisote, vous avez un boulot qui est là, mais vous avez un boulot qui est là, pour Nzambe, azo contrôle, na bomo ina biso, Nzambe, azo contrôle, na mbula ya sika, oto zokota, Nzambe zala na liboso, Nzambe leka deja, Nzambe leka, na armée céleste, si ma koti, bisote, vous avez un sima, bisote, vous avez un sima. Bandeko, boka nisa Moïse. Tango babimara na Egypte. Bandeko, biso nyonso sima ya Moïse. Tobimi na 2017. Poto kota na 2018. Bandeko, bota la kaka wa esalamaki. Poba kota na 2018. E mongaki nzamba kabola mai. Poba kota na 2018. Onga ina bala kate. Zoza la sima ya Moïse. Ozo bele la. Ma yezo kabwana. Maman konzwa lipala. Boba na koloba toza la sima ya Moïse. Tozo kende. Totiki Pharaon. Oya 2017. Oya nazwa ki lipala te. Oya nazwa ki mabota te. Oya nazwa ki musala te. Oya zanga ki mukanda. Oya zanga ki kimia. Maman baseka yo. Papa baseka yo. Balobi a foute la ka chambre. Balobi locataire. Maman, papa, 2018. Abombeli au pavillon. Abombeli au mariage. Abombeli au ndaku. Abombeli au bénédiction. Mais pokota. Pokota. Il faut bunda. Il faut bunda. Ton bunda lo lenyeni. Ton zombele la Yesu. Yesu eh. Ton kekota 2018. Seigneur, fungola mai. Nzambe kabola mai. Nzambe kabola. Nzambe kabola, Moïse alobi kolo, na simbi nzete,
Moïse a simi nzete, a beti nzete, a beti, maye kabwani, ba mama, to zon kota 2018, na ma milolo e, to konti 2018 e, to konti 2018, na ma milolo, na ba benediction, on a soki mobalite, mobali no yeyo, impresi na lo yeyo, on a soki banate, banano bango yeyo, on ba seta, ba finga, lelo ba kufi sonye, mama maye kabwani, maye kabwani, maye kabwani, to konti e, to zoleka, maye nangamu, maye nangamu, maye nangamu, seliba etikali, malediksyo etikali, povwete etikali, sans papier etikali, bande kon tozo oya, toza koya, toza koyemba, le tout puissant e, kumba mae, le roi de roi, Jova Shire, seigneur des âmes célestes, to konti na 2018. Ba mama, boyemba, ba papa, boyemba, to konti na 2018, to konti yango, na kombo na Yesu. Oh, baza Rolanda la marena. Bambote na bino. Emission na ngaya mkola lelo ya dernier jour. Yangoyo, na robanda oyo ya 2018. Na volonta zambe. Ndenge to sako sali lango. Ba mama bientôt. A bientôt. Ba bisou, ba bisou. Kwa kaja tela zoya. Ba bon année. Bon année, bon année, bon année. Bon, kwa kaja te bon année. Ba bon année, ba bon année, ba bon année.